Alléluia, Alléluia, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Adoration à toi et à toi seul. Shalom, shalom, mes frères et sœurs. Na méditation na biso na cet après-midi, to na poko ya lelo, po tokota na partage, tokobondela. Merci Père éternel, topamboli, tokumisi yo, tonetoli nkombo na yo, ki bosanto na yo ekumbama, Papa. Kumbama na yo, mosanto na lola. Kumbama na yo, Nzambe alingaka bana na ye. Kingo esimbaka moto na nga, liboko ebetaka tsolo na nga. Papa, napamboli yo, nakumisi yo, yaya malamu. Elikya na biso, Père éternel, oyo akela lola na mokili, lobela peuple na yo. Seigneur Jésus Christ, ezala nsima maloba na yo mpo okokisa. Saint Esprit de Dieu, zwa contrôle du début à la fin. Tobebisi nyonso bokeseni na nkombo na Yesu Masiya. Père, sois élevé. Yo nde oza liboso na nyonso mpe likolo na nyonso. Zwa lokumu. Amen. Shalom, shalom. Balobi mosusu azali te comme Nzambe na biso, lobiko ya bana ya bato. Yo obikaka na nani? Nga nabika na Yesu, ye aza bomoi na nga mobimba. Ndeko, yo obikaka epai ya nani? Motuna etuni bongo. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na méditation na biso na poko na lelo, tokota na partage. Tokeka wana place tosukaki bongo na Genèse na chapitre 27, tosukaki bongo na chapitre 25. Tokotanga bongo na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Isaac reprit: Serre-moi, mon fils, pour que je mange de ton gibier et que je te donne ma bénédiction. Jacob servit son père, qui mangea, et il lui offrit du vin qu'il but. Ensuite, Isaac lui dit: Approche-toi et embrasse-moi, mon fils. Jacob s'approcha donc et l'embrassa. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements et lui donna sa bénédiction. Vraiment, dit-il, l'odeur de mon fils est comme celle d'un champ que le Seigneur a béni. Alléluia. Alléluia. Tolobaki na bacassette précédent lolenge Nzambe asalaka biso bafaveur, lolenge bénédiction ya Ezau, mwana oyo atosaka te, ekomaki na maboko ya Jacob. Tomonaki lolenge mutu oyo asimbaki promesse de Dieu, Rebeka, ayebisaki bana na ye: bobala basi ya bikolo oyo te. Mais Ezau atekaki, tolongola nano, atekaki droit d'aînesse na ye, mais akendaki lisusu kobala basi ya mboka Kana oyo Nzambe alakela mabe, basi ya bilakeli mabe oyo bakomaki kobebisa motema ya papa na ye na mama na ye. Alors mama na ye alobaki: na décide, promesse oyo nga nazwaki, Nzambe na ngai ayebisaki nga dès le début ke arejeter Ezau, donc ngai ekomi ntango yango oyo na joue rôle, nasala pa na ngai. Ekomi ngai sikoyo nakota en scène. Ye akotaki en scène, ajouaki rôle na ye. Ntango na ye ekokaki, alobaki bongo: mwana na ngai Jacob. Adéguisaki Jacob mpo akende kozwa lipamboli ya Ezau. Mais papa azalaki kaka na doute, papa azalaki kaka na doute: est ce que mwana oyo abongwami? Ndenge tobaka, Yesu Masiya azali avocat na biso. Alleluya. Sur la croix, Yesu Masiya abandaki kobaka: Père, pardonne leur. Est ce que moto moko ayebaki to moto moko abandaki komona intention ya Nzambe azalaki nango likolo? Ta mosusu alingaki koboma mokili. Yesu abandaki koloba kaka: Nzambe, tala makila na nga. Papa, tala makila na nga. Pardonne leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Limbisa bango, Papa, limbisa bango, bayebi eloko oyo bazali kosala te. Alleluya. Yango na ntango oyo Rebeka alobaki na Jacob alata nzoto ya nyama mpo na kokende kozwa. Ntango akei, papa na ye alobi: simbanga na loboko. Asimbi ye na loboko. Papa na ye atali, alobi: or oyo ezali nzoto ya Ezau, eza mpenza yo. Alobi na Jacob biloko na abandi kolia biloko. Alobi na Jacob aservir ye vin, amela, akitisa motema. Après, Isaac as'approche, aembrasse lisusu Jacob. Ntango aza kolia, ayoki plaisir, aembrasse Jacob. Alobi na Jacob: na sentir odeur ya vêtement na yo. Ezali lokola odeur oyo alobi, lui donnant sa bénédiction vraiment, lui dit-il: odeur de mon fils est comme celle d'un champ que le Seigneur a béni. Alobi odeur ya nzoto ya mwana na nga ezali lokola bilanga oyo Nzambe apamboli. Alleluya! Pourquoi abimisaki liloba wana? A des fois biso tozalaka bata masumu, bamasumu ebele tosalaka. Nzambe ayokaka biso na solo ya makila na Yesu Masiya. Loba amen. Nzambe azoyoka yo na makila ya Yesu Masiya. Soki alingi atia loboko, alobi te makila ya Yesu Masiya. Jacob awa, Jacob awa azalaki lokola biso, alataki poso ya Ezau. Nzambe apesaki ye solo mosusu. A des fois bénédiction oyo ozalaka nango eza ya yo te. Libala oyo Ester azwaki, ntango mosusu elingaki ozala ya ye te, mais Nzambe apesaki Ester démarche mosusu na cour ya roi. Alleluya! Nzambe apesi yo solo mosusu oyo mobali wana alobi: natali na église mobimba, kaka fille oyo nde nakobala. Natali na quartier mobimba, kaka fille oyo nde nakobala. Poto mobimba to Afrique mobimba, nga naponi kaka yo. Halleluya! Loba ya Nzambe, pesanga solo mosusu, pesanga solo ya bilanga oyo yo opamboli, pesanga parfum naturel oyo ya yo. Alleluya! Tomonaka bato mingi bapesaka témoignage: o oh, mobali na ngai akomaki koyoka nga solo mabe, babwakelaki ngai. Satan abwakaka kaka solo ya mabe. Yoka awa, Isaac alobi mwana na ye aza kosentir solo ya bénédiction Nzambe apamboli. Donc Isaac akufaki miso, abandaki lisusu komona te. Yango wana, à cause du sang de Jésus Christ, Nzambe na biso akufaka miso kote wana. Nzambe na biso atalaka mabunga na biso te, atalaka nde makila na Yesu Masiya oyo esopamaki na ngomba na Golgota. Mais ntango yango oyo ngolu epesameli biso na yo, tobongwama, mpo lobi na biso epai ya Nzambe toyebi te. Yango wana, lokola liloba oyo ekomeli yo na ndako na yo, ozwi ata ta ya kodéplacer te, kokomisa motema na yo libanga te. Awa Nzambe achangeaki solo ya Jacob kaka mpo Jacob azwa mosala, kaka mpo Jacob azwa poste. Nzambe achange solo na yo, Nzambe achange solo na yo kaka mpo classe wana epesamela yo. Nzambe achange solo na yo mpo kaka stérilité wana ekweya. Nzambe achange solo na yo. En tout cas, solo ya Nzambe, Satan akokaka yango te. Nzambe achange solo na yo mpo Satana akima mosika na yo, bandoka libota bakima mosika na yo. Alleluya! Tocontinue na 28. Alobi na ye: que Dieu te donne la rosée qui tombe du ciel. Alobi Nzambe apesa yo mbula oyo ezowuta na likolo, les richesses produites de la terre, du blé et du vin en abondance, que des nations soient à ton service et de peuples se prosternent devant toi. Alobi mabele na yo ebota blé, ebota farine, ebota fufu, ebota nyonso, ebota vin en abondance. Alobi tika te banation nyonso, bikolo nyonso bakóma basali na yo et puis bafukamelaka yo. Bible ezoba na biso: voici les bénédictions qui accompagneront ceux qui auront cru. Ils chasseront les démons à mon nom. Bakolamusa même bato bakufa, bakotelemisa baparalytique. To awa libonza ya Jacob, bénédiction ya Jacob ekomi ya nga na yo à cause de Jésus Christ. Eloba alleluya! Bénédiction ya Jacob ekomi ya ngai na yo, molingami dans le Seigneur, soki kaka yo ndimeli Yesu Masiya, soki kaka yo ndimi Yesu Masiya oyo alobi: yaka lolenge ozali. Olobi: Nzambe, konza ngai, yo tambola na nga, façonne nga lokola yo olingi. Bien aimé dans le Seigneur, okopambolama likolo mpe na se. Alleluya! Mikakatano oyo tozomona ngai na yo sikoyo ezali mpo tomitiki te bomoi na biso etambwisama na Yesu. Yango wana omoni toza kolela: "O Nzambe, pesa nga mosala, o Nzambe." Soki mpenza yo ondimeli ata mabota wana, ata libala wana, ata baclasse wana, ata mosala wana, ata voyage wana, ndeko na nga, ekóma facile mpo na yo. Tika Nzambe amema yo badirection ye alingi. Alleluya. Sois le maître de tes frères, qui s'inclinent devant toi. Maudit soit celui qui te maudira, béni soit celui qui te bénira. Alobi, yo ozala maître ya bafrère na yo. Natie yo lokola pasteur ya bafrère na yo. Yo ozala mokonzi liboso ya bafrère na yo. Mutu oyo akomaudire yo, ye mpe akozala maudit. Bien aimé dans le Seigneur, tofungola kote oyo. Bien aimé dans le Seigneur, est ce que biso mpenza, soki tomitiki na Yesu, est ce que ndoki akoki kolia yo? Mpo ndoki soki aye amaudire yo, kufa, ye nde moto akokufa. Soki ndoki aye amaudire yo, alobi yo nde obota te, ye nde akobota te. Yo nde obala te, ye nde akobala te. Mpo yo oza na bénédiction ya Jacob, yo oza na descendant ya Abraham, yo oza na descendance ya Yesu Masiya. Bible ezoba: "Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas. De tes yeux, tu verras la rétribution du méchant." Balobi bakosala yo bitumba, bakolonga yo te. Na miso na yo okomona kokweyisama ya moyini, mpe etumbu ya moyini yo okomona yango. Alobi awa na Jacob: mutu nyonso oyo ya kobénir yo. Oyo kutu ezalaki ka Isaac moto anopambola Jacob, mais biso topambolami na Yesu Masiya, na ye moko Nzambe oyo Bible eza koloba biso: ebandela ezalaka liloba, liloba ezalaki na Nzambe, liloba yango wana kaka Nzambe. Liloba elati nzoto, ekiti na se na mokili oyo tobengi yango Yesu Masiya. Alleluya, alleluya e. Liloba yango wana, liloba yango wana elataki nzoto, tobengi yango Yesu Masiya. Sikoyo biso toza béni par Yesu Masiya. Ye moto abénir biso. Alobi: il a déchiré l'acte de l'ordonnance qui nous condamnait, il a cloué sur la croix. Balobi apasoli acte oyo ordonnance ebandaki kocondamner biso, oyo bandoki banda kocondamner biso, oyo famille bateka biso, tolongwe. Soki yo ndimeli Yesu Masiya, acte na yo wana epasuki. Oyo bazwa mosala na yo, batiango na deuxième monde. Bazwa libala na yo, batia na deuxième monde. Bakunda na se ya mai, bakunda na cimetière. Yo eza lisusu te. Yesu Masiya akitaki ntina kunda. Soki batia na se ya mai, Yesu Masiya atambolaki likolo na mai, adominaki likolo na mai. Babi Yesu Masiya atambolaki likolo na mai. Yesu Masiya azwaki baptême na mai. Alleluya. Yesu Masiya, mai etosaki ye, eza na se na makolo na ye. Soki bakanga na zamba, Yesu Masiya azalaki 40 nuits et 40 jours na zamba mpo kaka koplaider sort na yo epai ya Papa. Milimo nyonso, alobi na zamba, bato nyonso bakondimela ngai, Yesu Masiya, zamba yo koko retenir bango à aucun cas. Alleluya. Amati na mai, atamboli likolo na mai. Alobi: mai, milimo na ngai, bato nyonso bakondimela ngai, yo okoki koretenir bango te. O sirène des eaux, oza na se na makolo na bango, kaka lokola ngai na niati, ye pa niati. Alleluya. Batie na cimetière, Yesu Masiya alekaki na cimetière kuna, akendaki kokutana na fou ya Dragada. Soki fou oyo azalaki, nayebaka komona malamu te, nabengaki kaka fou ya Dragada. Akendaki kokutana na ye, abimisaki milimo ya légion. Alobi: milimo ya légion, bobima na moto oyo. Donc moto oyo Nzambe adélivrer, ata bake kosala yo bamakambo na cimetière, ekozwa yo te. Yesu Masiya alekaki na cimetière mpe akitaki na kunda ntina se na séjour de mort. Ata bake kotika bamonde na bango, bakoma koloba o pandemonium, deuxième, ekozwa yo te. Yesu Masiya akitaki. Oyo batie likolo na espace, babi Yesu Masiya amataki, adusolaki baespace nyonso, alekaki baplanète nyonso, bampepo nyonso, bamilimo nyonso eza errant na likolo. Yesu alekaki. Bakobomba osusu wapi? Bakobombo na étoile babengeli l'étoile brillante du matin. Bakobombo na soleil, balobi moi ye nde moi na bomoi. Bakotia wapi? Balobi babombi oyo na mbula, alobi ye ancre ciel, mbula ekobeta lisusu te. Alleluya, alleluya! Loba nabikisama. Tocontinue. Alobi moto akomaudire yo, komaudire ye. Béni soit celui qui te bénira. Moto akopambola yo, ye mpe apambolami. Na 30, lorsque Isaac eut achevé la bénédiction qu'il donnait à Jacob, celui-ci sortit et il arriva à peine quitter son père, Esaü revient de la chasse. Alléluia! Balobi ntango bénédiction esili, Nzambe akofreiner bayini na yo bakóma te ti yo bakonommer yo. Nzambe akofreiner bayini na yo bakóma te ti ndako yo ozoluka ndako ti yo moto okóma moto ya liboso. So opesi garantie, opesi makambo nyonso, bayini na yo baye okɔta na nsima. Partout okokende, kozala kaka motu kasi mokila te. Alleluya! Place yo okokende, baninga nde bakozala nsima na yo, yo nde okozala liboso. Alleluya! Bandeko na nga, bapromesses oyo mutu apesaki Isaki, azalaki moto ya lolenge ngai na yo. Apamboli mwana na ye, ezwi ye. Ebongo yo na ngai, moto toyebi Nzambe, bana na biso lelo oza kolela mwana nga bebi, mama komilela te. Banda korappeler Nzambe, olobi yo olobaki na ngai si je crois, je serai sauvé, moi et ma famille. Yo olobaki na nga, na ndako na nga mwasi ekomba kozala te, moto akopratiquer magie akozala te. Likambo ewuti wapi? Banda koprononcer malamu mpo na bana na yo. Banda kolobaka malamu, ata ozomona bana yango neti neti te, oke na classe bazwi te, oke yo prononcaka ka malamu, pambolaka yo moko mpe mipambolaka. Tosalaka prière ya kolier te. Mokolo mosusu, alleluya, osali prière ya kopambola kaka Nzambe, obandi kopambola Nzambe mpe obandi kobénir bomoi na yo, yo moko obandi kobénir bana na yo. Ntango mosusu osimbi bana no na ntongo, bokomi kobénir bango, okomi kolancer babénédiction, olancer, olancer, odéclencher babénédiction. Donc yo ozali censé nde ya kopambola bana na yo. Tala awa, moninga Isaki, ye moto apambolaki mwana na ye Jacob. Jacob eza nkombo lokola moyibi, lokola motu ayibaka, mais Isaki achangeaki nkombo ya Jacob na ngolu na Nzambe. Achangeaki nkombo ya Jacob. Ata balobi nini, ata balobi yo bana no nde mambweni, yo change nkombo na bango, oza na pouvoir. Babi baparent tozali banzambe ya se mpo na bana na biso. Alleluya! Loba nazali Nzambe ya se mpo na bana na ngai. Bana na ngai bakozala mitu kasi mokila te. Nzambe alobi asali biso banzambe. Yo moko mpe ozali Nzambe ya vie na yo. Banda koproclamer, koprononcer maloba ya kitoko. Toboyi te, eza kaka bapasteur te nde bakoki koprononcer mpo na yo. Oza mieux placé, ozali mpe Nzambe, petit Dieu. Nzambe apambola biso, tokokutana.